Bom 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 bom. Ebandi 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 ebandi. Veut dire fufu ya pembe, fufu ya pembe. Fufu ya pembe ebandi kokweya di. Ebandi ebandi ebandi. Ici ça se passe comme ça. Donc euh, tongo etani e tongo etani tongo etani bom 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 bom. Ça se passe comme ça ici. Babi ebandi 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 kokweya fufu ya pembe fufu ya pembe ebandi kokweya donc euh, awa protege nde makambo ah eya bato bakoma lokola bato ya maboma yango omwa moto alati tala bilamba ebele na nzoto malili malili chez nous ça se passe comme ça ça commence à tomber ça commence à tomber ça commence à tomber donc euh, ça commence à tomber tongo etani tongo etani merci beaucoup à tous les abonnés de Miss Elongation partout où vous êtes hein. Ba bisous hein. Ba bisous là-bas hein. Ba bisous là-bas Tongo etani, tongo etani, ça commence à tomber. Euh, chez nous, ça se passe comme ça. Chez nous, ça se passe comme ça. Ekweyaka kaka. Oh, fufa pembe. Fufu ya pembe, fufu ya pembe. Mama, otie ba pneus hiver te? Eh ma koko. Mama eh, mama a changer ba pneus te, voiture eboko tambola. Bongo yo oyebaki te fufu ya pembe kokwea lelo? Oh, mama yako. Voiture eboko tambola, ta ndenge ezo glisser. A changer ba pneus te. Eh mboka mundele eh. Donc pneu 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 ya ete pneu donc ntango hiver ebandi oza oblige ya kochange mpe bapine olongoli bapine ya ete otie bapine ya hiver oh seigneur oh jésus oh jésus nzambe nzombe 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 fufu ya pembe ekwei euh, ici ça se passe chez nous ça se passe comme ça hein? ça se passe comme ça chez nous donc euh, fufu ya pembe ebandi kokweya oh seigneur oh jésus nzombe zezi nzombe ntango etani donc euh, babi ntango ya makambo moi ebimaka mpona moto nyonso donc euh, moi ebimi mpona moto nyonso bajournée malamu ba bon mardi dans le seigneur ba bon mardi dans le seigneur eh. ba gros bisous ba bonjour eh. ba bonsoir ça dépend de l'heure que bokoyambela eh, mbote na ngai partout où vous êtes dans le monde les abonnés de Miss Elongation je vous salue je vous salue je vous salue je vous salue portez-vous bien que le Dieu du ciel vous protège eh mama e nayoki nzembo en tout cas congolais congolais aka mutu pardon nzambe mpena ntango na nde osala congo azwaki ta na ye eh nayoki nzembo na katani na ngai na koseka boyoka lelo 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 simba mama na liboko ayoka pe ayoka pe lelelele etali biso te lelo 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 Diego simba mama na liboko ayoka pe ayoka pe lelelele etali biso te eh Congolais Congolais aka mutu pardon Congolais bozalaka kaka Congo toujours combattu mais jamais abattu bozalaka kaka RDC eloko ya makasi mpo bato mitu baza pardon bato ya mitu bazali na Congo pardon eh, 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 eh. RDC eloko ya makasi batika yo toujours combattu mais jamais abattu batika yo mpo bato bazali bato ya mitu baa na Congo pardon yango na bato oyo babimisa banzembo yango ba oh jésus oh zezi lelo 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 Simba mama na liboko ayoka pe ayoka pe lelelele etali biso te lelo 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 Diego simba mama na liboko ayoka pe ayoka pe lelelele etali biso te neige boni pe boye ko olingo banda okweya su boye ndeni zela nanu pe calme oh calme ko yo bongo oh boni boye neige fufa pembe fufa pembe olingo banda su kokweya calme nanu ko fufa pembe calme nanu calme dimine nanu ngai nakoma place na okende bosima yango okweya eh? Lelo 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 simba mama na liboko ayoka pe ayoka pe lelelele etali biso te lelo simba mama na liboko ayoka pe ayoka pe lelelele etali biso te lelo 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 etali biso te ah Congo soit béni Congo Congo soit béni Congo soit béni toujours combattu mais jamais abattu Nzambe azala na yo Congo Nzambe abatela yo Congo makambo malamu epesamela yo Congo zala kaka RDC eloko ya makasi eh. Zala kaka RDC eloko ya makasi donc euh, kotombe te quoi telema toujours la tête no en bas toujours euh, la tête no la queue toujours en haut et non en bas nzambe akosunga malgré tout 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 toza kaka tokoba tozokoba toza kaka yesu masiya nzambe zezi azobatela azobatela donc euh, voilà quoi chez nous ça se passe comme ça fufa pembe bayinde ya kokweya oyo oh, oh, eza eloko te oyo eza ebandeli ce n'est que le début ce n'est que le début ça ce n'est que le début ntango ekweyaka mpenza ozomona na mpasi otya likolo ya te otie mpenza likolo yoka yesu ozotya likolo mais odindi na neige o oh, nzambe o oh, nzambe o oh, nzambe o oh, seigneur jésus seigneur jésus seigneur jésus bon nalingi bino mingi nzambe abatela bino nzambe abomba bino bamokolo malamu bon début de mois de novembre donc euh, lokola tokoti yango nzambe azala na biso jusqu'à la fin du mois nzambe azala na biso lisusu na mois ya décembre nzambe oyo akɔtaki na biso 2020 akɔta na biso lisusu 2021 na grâce na miséricorde na ye parce que il est le dieu tout puissant abatela biso na mipepe nyonso tu tozala ba, ba, ba peuple mis à part ba peuple mis à part voilà Merci beaucoup. Merci à tous les abonnés de Miss Elongation. De partout où vous êtes, na bino mingi donc bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner. Là où tu vas voir le vidéo de Miss Elongation, n'hésitez pas de t'abonner. Papa, maman, yaya, leki, ndeko. N'hésitez pas de t'abonner. Abonnez-vous massivement. Elobi nango la maman de Grâce et Godine. Bo s'abonner ya mipiku bambadi. Donc bobengana bokoto bokoto bosabone boya ebele na Miss Elongation balobi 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 toloba toloba te biso tolobaka me ya malamu ya mabe te biso tolobaka ya malamu ya mabe te donc bosabone na nanga libanda nazela bus na ngai nakende nanga l'école donc nabi te nazwila bana membre mwa image batala fufu ya pembe. Chez nous ça se passe comme ça fufu ya pembe ça commence à tomber chez nous donc voilà quoi voilà quoi c'était jusque ça bandeko bozala bien nzambe abatela bino nzambe abomba bino nzambe abakisa ebele makambo malamu ebila bomoi na bino n'oubliez pas n'oubliez pas de s'abonner basabonaka kaka basabonaka kaka balaikaka kaka bakomantaka kaka baklikaka kaka na cloche ya notification on sait jamais on sait jamais bandeko bisous bisous bye.